l'état ezay abatu nyoso na mokili mboka ezay abatu nyoso na mokili biso tozay kaka les quelques élus oyo boye grâce à nzambe sali ke oza na pouvoir oyé ba makambo mais mboka ezay abatu nyoso il faut lokola bino boze balek na biso bana pe bazay après biso ba yeba ke ba tata bazala ki wana tozwa ki makambo minene na mboka mais makambo wana e uta ki wapi, wapi. E psala ki ndenge nini faute ya biso moko bana mboka ezala ki nini oyo ya bapaya ezala ki nini pour que lobby bango bakoka kokima ba erreur wana talatino boye mbala ya liboso na komaki ainsi sonne le glas pona owana ezala ki autocritique bato mosusu mingi kaka po ba moni so ba moni elongi ya mototel ukombo ya mototel eze bolole ya ba africain abina kotanga livre ante po tel moto akomi yango mais soko meme olingi motote yebande yepo kuka kwatake ye bien yebatina ya oui mais na komi ainsi sonne le glas wana justement pour que batuba yeba mobutu akweya ki na pouvoir wana pona nini oyo wana eze autocritique ya ngai moko ndenge nini ba erreur nini biso to salaki pour que pouvoir wana kweya pote mboka ebeba na ndenge zalaki mais oyo ya lelo na komi yango parce que banda to longoi version makambo bazo yebisa na bana ya mboka eze ya lokuta balobi mobutu a nini rebellion e salemaki ba yeko zwa mobutu ba bengani mobutu e bana ya Congo ba tomboki ba bengani mobutu c'est pour cette raison que na komi tina wana na komi buko yo pour que batu ba yeba que pasi otoze na ngo lelo yo boy guerre e yeli biso ya eu guerre mi bale guerre ya 96 et puis guerre ya 96 et 98 donc ba guerre wana mi bale ndo ezeto eze e bomimbo ka to kotina ngona kati livre yo tina na ngona mi bale yango wana alors poto kende na detail ya livre yango batu bakomituna bakoloba me ngwanda a mobutiste ba mobutiste bango batu ba gere mboka oyo mula na mula bango batu bakweisi mboka na biso mais ndenge nini lelo Honoré Ngwanda aloba likambo nini na bakongole oyo bayuka na opesa ba réponse mibale réponse ya liboso biso ba africain tozo yeko la démocratie mais tozo kozwa na français ba bengaka esprit démocratique tozo kozwa esprit démocratique et tala awa na poto okomona toyawa bwelo kwa na France sika tozali awa bazé na deux parties gauche na droite tout le babazé na deux familles politiques gauche na droite tango gauche soka azé na pouvoir gauche auti wo za na pouvoir a boy 14 ans na Mitterrand tango azaki na pouvoir bataliti babino bino pe o bébé simboka babi tokei maintenant ko voter batu ya droite batiki batu ya gauche bake na droite Chirac ayé na pouvoir okuna ba après ba okuna ba pemisi bango tango Chirac ayé bataliti abi non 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 tozo se pela pe na bino te bazonge na ki gauche alors nde pe na biso ba africain soki yo osaya ki na pouvoir ba erreur ezalaki donc osaye condamné okokisu kolobate okokisu alors toyebi eloko nini démocratie te c'est ça qui est malheureux il faut africain yeba démocratie c'est que moto ya zaki na pouvoir ata asali mabe mais leko yeba nini peuple a punir ye omoni pourquoi mbula sambo na fanda kinye pourquoi na koti na rébellion te ba rébellion nyoso ba sali ba senga kinga na kota na kati na koti te pourquoi parce que ngai tango biso to kirito kei na moni ke tango rébellion nini guerre ye yaki bien que zali guerre ya papa ya ndenge na koto ko solo la tout à l'heure mais peuple congolais a sepe la ki na guerre wana po akanisa ki que ezali guerre ya ba congolais pona ko libérer mbuto pona ngai na moni ke ezali ki sanction oyo peuple congolais a pesi biso pe pona ko respecter sanction ya peuple na tikali pembeni na fandinye mais lelo yo mboka kufi bato yo bakamata ki mboka ke baye ko libere mboka soki lelo yo lokwa tozo solanga na yo Alphonse kende kitaka kana rue ya Kinshasa olobi Laurent Désiré nini nini Mobutu ase akufi asala ki mabe a gera ki mabe ya solo ba yo bakitani e baze sika na pouvoir mais na ndenge yo peuple congolais azo mona mboka komi soko tuni lelo est ce que base kuisa Mobutu azonga to base kuisa Laurent Désiré Kabila azonga basala referendum na kanisi réellement Mobutu akotika na nani na lilita te pourquoi parce que peuple congolais a ko comparer niveau ya ba erreur donc o wana ezali nini réaction ya bato bayebi loko nini démocratie te ya mibale niveau yo mboka tokomi nango lelo bato yo bakamataki mboka eloko nini basai na mboka Mobutu atikaki Jekamine Mobutu atikaki Kilomoto Mobutu atikaki mboka uni mais lelo tozai susu na état congolais te
lelo yebo eto nini ba paya ba keiti na mutu ya mboka na biso ekomi lelo kaka motu soko akosoli kuna alamuki alobi nazo kota ti Kisangani nazo kenda ti Goma na ko kenda ti Walikale est-ce que to monaki yango avant alors lelo yebo quel est ce congolais o ya ko kikoloba na un autre congolais non ti kabiso to fanda kaka na ba rwandais yo kolobate quel est ce congolais est-ce que bokani okanisi ke ba mobutiste nion surtout bazo sala autocritique o yo zoko sala mon frère Oana ze problème na ngaite mais moi ngana ze ko kanisa te motu nyonso la mokili ba bengi e responsable o ya ze mokonji c'est-à-dire ba poni yo pour que ou bien zambe asali que yo za na position ya ko kamba ba to mosusu soki o ze na capacité ya ko telema pe ko tala ko mitala yo moko pe ko bete to lo teke awa na mi na bungaki na bongisa te alors o ze pona ko kamba ba to te mais ngai na zo sala o ya par na ngai et puis na lingi makambo ya ko juger ba to te soko ba musu ba salite probleme na bango mais na kanisi sincèrement que lelo yo boye po o zwa congolais azala kabiliste azala mobutiste azala tshisekediste o yo azali na capacité ya ko sala examen de conscience te azali digne d'être congolais te.